Merci papa langa journaliste. Super Angoulouma. Atuna lokamba sibolit ngonga bayakina ba Zegoga. Na stade ya Mazembe l'époque na manqué. Mutakobeta langa lisolo, mutakobeta le lisolo na nga mercenaire. Atuna sibolit, atuna city train. Rezma Goga nzamba ya baiska zali. China rambo elo kote, China rambo elo kote. China rambo ane mwana lelo lelo elo komo kote. Atuna lokamba. Pongana eto bundite po na confirmer. Po na confirmer ka champion. Eza loko la jibik lelo ngana dutaka na ngai na budaka na ngape. Po atikali ko kwesa mukongola ngana sete. A champion e pa bawa beta. E pa bawa beta pete pa bawa ganya. Po beta makana epe me. Na ba supercité na ganya. Na lobela kango bien. Na banaki na kumu léopard. Na FC kumu léopard alongola komo wana chef d'état major. Pour qui chef d'état major na esoki ya Congo. Ngana zoi bangote. Ngana chef d'état major ya monde entier. Ba ebi signification mercenaire, mercenaire. Bongo shina rambo ya obangisanga eloko te. Soyez les bien koyana e me eloko moko te a se préparer même matanga na e. D'ailleurs na kosenga na président de la fédération na président de la ligue ya champion ya kati katanga ba préparer nga cercueil pour na ye. Yeshi na rambo wana yeshi na rambo. Ba préparer cercueil pour na ye. Et pas nga na mon eloko te. Soit moi na ne super et oui. Ne mutu na kopesa eka a corriger pour nga na ye. Na ebité. Na ebité. Yango na lobi ke sina rambo. Ponga na eto kangama. Na kopesa mwana ya ngai. Mwana ya botaki. Lelo ngane na zo évoluer na ye. Soka ko esi mwana wana na monisiko nga koko na ye. Na zo bangela ngote soki pa ko répondre a répondre. Ça va à répondre. Moko. Ezalangote. Champion za moko, za jibik. Mais pas na biso na FRDC. To confirmer na biso ete po atrela ko kwesa biso te. Chuma aza champion na kawa manamboka na ye. Na kawa manamboka. Bo. Ça va. Tika na bongisa linga la ngobe. Chuma a champion ya club na ye. Ya club na ye. Ah, champion t'es que. Voilà, netingai champion FRDC. Et l'autre côté, nakatanga ton champion moko et Ajibik. Malgré nani te pour la tirer la paix au bout d'un répété, à tirer la paix au coin saté. Même petit nanga et wing, Jibik a tirer la paix au coin saté, mon commandant saté. Yango est pas la bison à FRDC, ton nimara la bison été. Chuma Rouma est champion t'es, Chuma Rouma est champion à club naïe. Ya club na ye ope ba bundaki na ina Kinshasa a pe champion ba marque na bango na bamboka kuna ba kenda ko bundela na pechoyo na moni pe simo bo so ba zo benga so mabogotolo aya ka o seria metre jina o ganze ba kombana na nini awana te asai binga wi oui. Ay binga bien ba ka na spere na spere nguluma na stade ya ya Kenya na mobutu no bayaka wana biso ndo sala yango organisation wana maître spec danger mwana lunga bazaki wana na ozo comprendre de yango wana akuta biso pe tobeta bango pe bakei. Je suis là pour le côté. Je suis là pour le défendre. Katanga.
Bon, bacha nga nazali ona se place nga na kobanga mutu moko te. Nazo bunda wana. Po baye bake Big Boss azali wana zo défendre pays.